Facebook oyo soki nakoti yango kaka omona kaka naomona bafilme oyo baotiaka basaki ya kitoko. Ta makambo nini nauti oloba. Ah, te nga mpe omona mpe jeune naotikala kaka nsima nazo marke mpe te. Eh, fi oyo kaka ye mpe kaka nde moto baotonga esala flat. Ah te. Mobali na nga pe faut tofungola nao misu na biso tokotikala pe sima te hein. Chérie eh. Oui maman. Chérie ya no tosolola ko. Likambo? Eh likambo eza wa vraiment papa surtout na Facebook. Bon nayebi maman na nga loba. Chérie omoni hein omoni likambo nyonso tout pe ezalaka il faut pe to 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 vivre omoni soki pe kaka tozo vivre na ndenge ke non toza na poto te tozosala kaka neti bato bawuti kaka Afrique sika eza mabe. To vivre ndenge nini? Papa nauti omona bandeko moko mwa mwasi moko wana mobali na ye mobali na ye bakangi foto mwa mwasi wana amemaka kaka basaki ya bien bien kutu batie bafoto na bango lisusu na Facebook batongi flat mobali nde kutu azoloba eh, namoni atie eh, kombo ya Irène Masiandoki sœur mo Irène Masiandoki aza na Allemagne asala émission eh, asala publicité namoni mpe Dadi forme lisusu show esimbi alobeli yango mpo na baflat na bango Dadi ndenge azokumisa ye mama basaki eh, ata mama nani oyo Amina balobi ay chéri biso totikala nsima ndenge nini eh, quand même luka luka bato mpe bapesa biso bambongo totonga ou nazala bien. Non maman, ngai nakolanda oyo ozoloba wana te parce que yo miso na yo nde ezokende kotalatala biloko ya bato lokola girafe soso aliaka mbuma ekoki na mongongo na ye ngai nakolia oyo ekoki na mongongo na ngai donc oyo ngai na moke naza nango mama yango tokokela kaka tosalela kaka oyo nini tokokosalela yango wana mama. Chéri bato badefisaka bambongo bakoma ebele. Non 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 mama. Naza na tantine moko bino bino mibali boyebaka te biso basi tofuyaka tantine moko efemi mama Henriette motema ya papa Clément Mavinga bakolo résidence Banga Talo biso mpe tolanda bango na résidence. Non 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 mama mbwa aza na makolo mine akenda nzela moko ngai vraiment nalobi non. Ah nabenga no ma, ma Viviane parce que bino, bino mibali bozalaka kaka boye apo ndima na yo eh. Allo ma Viviane. Oui, ma Nicole, boni? Bien, eh, tanti na moto namonaki yo kaka na, na ba vacances kaka na Espagne. Nasepelaki kitoko eh. Eh, eh, ma, ma Viviane nabengi yo parce que oyebi ke na na besoin basaki eso omemi ba fantaisie ya kitoko na mpe na besoin odefisa nga mbongo. Ah. Na kasi omoni yango nabengi nabengi kutu naza besoin mpe eh, odefisa nga mbongo mbongo otalaka bino kaka na masolo ya bambongo nde bosalaka biso na na projet moko fai natonga na papa ba mwa flat kuna na kin et puis lisusu namema nde tokita na kin naya mpe na besoin quand même nazwa mwa basaki natiaki omonaki namonaki na bafantaisie donc etala kaka. Te kobanga te yaya kobanga te papa azali na ye hein? Papa azali toi couplet eh, 15 000 ba 1000 nazwa 1000 nazwi ba fantaisie na basaki eh, eh. Kobanga te kote wana eh, problème eza te. Nga na moto ya confiance nakoyebi biso naza kokwa neti nayebi biso ke naza kokwa neti petite sœur ya Jésus oyo alingaka droiture na vie yaya kobanga te. Merci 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 kitoko merci merci nasepeli eh. Ok naobenga yo eh. Naosola nano na papa mpo na obengo na orapelo mpo toleka mpo tosisa makambo yango. Ok eh, ok atu. Allo allo bien nazoka te wana nani yango? Ah boni mama Viviane oza bien hein? Ah mama kaka grâce ya Nzambe soki yango moye te moye te mobulu. Ah oui, tozongaki mama, elekaki nango bien voyage yango. Eh, papa Camille te, banda bozonga nayebi ke mama Nicole ayebisaki nga ke bowumela te, mais ça fait 2 mois déjà oyo naoko appela ma Nicole te. Yango mpona eloko na nga napesaka ye nde bambongo oyo boyaki kozwa, mbongo na nga boya kodefa. Oh, ah bon? Obi ndenge nini kasi? Ah bon? Oui, papa Camille. Ye defaki yo mbongo, benga na defaki yo mbongo. Na baprojet na nga nazosala kwa na besoin mbongo, ça fait déjà 2 mois. Bino bobaki ke soki kaka boyemba na mo. Mama, pardon, bongosana na bisika olobi bino, ye obe ngai? Mama, papa o ntango boyaki na mama Nicole, boyaki bino mibale, yo otikali na se ya mati, mama Nicole akumbaka. Mais ye ayebisa ngai makambo bon ye ayebisa ngai makambo na bino bana basi, donc so basalaki otindela bandeko no nga makambo nakipaki yango te. Oh papa, non, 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 papa, mpona nini boye papa? Hein? Ntango boye mwasi na mati, yo otikali na voiture, mwasi no muta mati, ozalaki au courant ntango bando kosola mokoto osola na mama Nicole, yo ovandaki pembeni. Ah non, non, mama wana vraiment pardon, namoni faut oyebisa yango ye moko, oluka ye na telefone, oyebisa ye moko. Papa, mpona nini boye? Mpona nini baje ya boye bino mokomi kosala na poto? Mpona nini boye? Ntango mwasi na ozwi mbongo, bayaki bino mibale, sikoyo nabenga yo, yo komoloba mwasi mbongo na ngai eza ebele parce eza 15 000 nangi baje. Désolé mama, parce que mama, mbongo nga nayebi te. Nga namoni kaka mati akiti na basaki abi otindeli bandeko no na Kinshasa. En tout cas nayebi yango te. Ndoki obieni. Te, wana luka obenga ye moko, bosolola na ye. Pardon mama. O papa, bosalaka nde baje yo na mwasi na yo. Te, nga en tout cas kotianga na makambo te mama, pardon, na bolingo ya Nzambe, pardon. Mwa Nzambe te. Mwasi na yo, bozalaki bino mibale, mwasi na mati, yo otikali na se, mwasi na azwi mbongo na nga 15 000. Mama, eza ekokute yango rien, luka ye moko mama. Basali na bafantasie. Benga ye moko mama, pardon, parce que obie benga obeleka na ndako, ngai nafandi, ye afandi, oloba na miso na biso mibale. Oyo eza kindoki, oyo eza pamba te papa. Mbongo na nga ebele, mbongo na nga baprojet, nakosala likambo na nga, nakosomba mwa katikati na nga na Kongo. Mama, ozwa nga temps, nga naoke mosala. Pardon vraiment mama, zela kaka na respect napesaka yo, c'est mieux oleka na ndako, bosolola na ye ou bien obenga ye. Respect te. Désolé ya mama. Ndenge nini mwasi akozwa mbongo, yo mobali oyeba te? Boki bino mibale pa. Pardon. Viviane, nakosa ye kichinois, nakosa Viviane kichinois ye yan. Allo? Yan. Wana ma Nicole te? Yan, yan, yan. Ma Nicole, kosakana na ngai te na yebi. Ya? Kosakana te, oyo obenganaka na bisango oyo eza yo, nayebi soki eza Nicole. Kosakana na ngai soki soki obeni. Yan, yan. Eza yo ozokosa, osakana ya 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 ya. Hein? Oloba na ngai. Hein? Na mbongo na nga na biso tokosuka mabe. Yan. Nasoyaka sikoyo na babila, okomona okofuta mbongo na nga moyini to. Ayan, Ma Nicole. ayan, ayan. Na kati ndoki. Kana na Amina. Allo mama Amina. Oui, ma copine, bonjour. Bonjour ma copine, boni mama, mikolo eh? Oui, ngai bien. Boni obekuna na bana, papa Camille, boza bien? Toza bien biso nyonso, Nzambe azobatela, toza na biso bien. Boni eh, ekati. Papa Camille, papa Camille abengi nga. Hein? Ah bon, ayebisi yo bongo? Ma copine. Eh. Oui, ayebisi ngo oza na vie ya bilula lula, olingi komona baninga na eloko te, soki omoni motu na eloko ifo lula yango, me ye ti makambo nyonso tu ndenge ozolula wana azosepela yango te, aza contre yango. Me makambo mosusu te papa Camille, ndenge boza kovivre wana, ndenge vina bilula lula, azosepela yango te. Olingi na nyonso yo komona na baningi, soki papa Camille asombelo apesa yo, azosala yango contre volonté na ye, azosala yango na posa na ye te. Nayoki ma chérie, non, change. Eza malamu tika bialula kasi alinga bango biloko na bango oyebi te, ebele bakoma na banganga, ebele miyibi, bakote, makambo ebele. Makopi oyaki koyebisa mobali na yo ekaki wana. Merci pour la conseil. Merci mama, merci ma chérie, nayoki conseil, naomika kochange. Merci. Change mpena makopi, ezala bien, mokili sebe. Merci eh. Bafacebook oyo mpe kobongisa bato mama, surtout bafilme mosusu omonaka achange photo, saki atie boye, yango nga mpe na banda oloba kaka, ah, nakota kaka na monde yango ya. Ya miyibi mpe ezali te kaka, ya miyibi ezali, mona bayibaki nango na shop. Oui, okozala raison. Bakotika kolanda na Facebook. Facebook eza na bainfluence moko ya. gentil na conseil. Merci vraiment. Nzambe apambolo, hein. Merci. Merci ma copine, bovanda kimia. Yeah, bisous. Merci yaya. Bisous. Merci mingi na bandeko nyonso oyo boza kolanda série double face. Eza bongo mama Nicole Moisanza oyo asalelaka bino émission tozokende wapi. Série double face nazwi inspiration oyo par rapport etalisa biso ba réalité ndenge bato baza kovivre, ndenge nauti kosala tournage ya mwasi oyo aza na esika bilulalula, ndenge mama Amina auti kopesa conseil, et puis na kati ya ndako na ye azokokosa bavoir ki chinois mpona nyonso tout ke non akoki kovivre na bozwi oyo ye azozwela te, alukaki ya plus, alors amanipule mpe mobali na ye. Bandeko na ngai, na vie lelo bato ebele baza kovivre na bavitesse makasi na vie, na bainfluence ya bato nyonso tu oyo engengaka eza or te. Bandeko na ngai, vraiment to essaye kozala quand même na oyo Nzambe apamboli yo, kovivre nango, mpo même mpe Bible elobi motu il faut kose contacter na oyo oza nango, parce que molimo oyo ya koenvie eza molimo moko esilisaka biso valeur, ezangisaka biso respect na kati ya milieu mpe na kati ya communauté. Botala ndenge mama Viviane abandaki déjà komanke papa Camille par rapport ya kozanga kovivre na ndenge oyo yo oza kozala nango. Nzambe apambola biso.